Igwe Mokonzi. Décision na yo ezala ki sage ya ko insister que odozo abota na ndenge kutim na biso esengi. Banzambe bako récompenser yo touroyo. Esali makande ngwana. Me tango boni nga na kozela. Pona kozwa mwana. Obwa ki mukua na moto. Bitumba ekomi ya mbwa na milimo. Sa majesté, où mela mokonzi na yo? Sango nino me meningai. Esami na kinga. Nalobi sango nino me meningai. Ojima sango nini omemi. Komo kuna boroshe. Merci. Oh, komo na boroshe. Ouais. Igwe. Iza mwana mobali. Zamba za lokumbu. Ya solo mwana zamba za lokumbu. Kwa kusambila mbali. Kasenza. Kwa kusepela. Kutala boya mwa msa zobima. Boya mbangu. Mususu. This kingdom shall survive. Iza sango malamu. Ebuna. Igwe. Banzambi balakisingai. Ouais. Balakisingai que mwana oya zalaka tango nyoso pembeni ya nganga na biso. Ye ayebaka kombo yaba milimo. Yango. Sikoyo, nazana posa yo okende kokuta na bampaka. Ye misa bango que Nzambe apambolingai na mwana. Nako salango. Pepenga Donald. Ikamute. Ye misa ye abongama. Po ezali ye mutu esengeli pona kutangisa mwana ngai ndenge nini esengeli azala votre majesté na kei kosala kombala moko na kolekisa tante na umela mokonzi sango nini yango memeli soso ugogba me sango nini o memeli biso Yango yo. Ngomo kona boroshi. Merci, tamba pambola yo. Ma passa. Tambe ba koko na biso. Kokisi yango. Kokisi maloba na bino. Makambo echange bande kona ngai. Mayele mabe oyo ya batu ya cité yango ekomi pe kokote la biso awa na mboka ekozala penza bwanya na ngambo na biso soki to telemeli lolenge makambu ezoko kende oyeza tangu ya koloba mingi te toye awa pona kozwa décision na likambo kaka sikoyo sanza mibale déjà igwe kutu nanu te amoni pana na ye Azo se la biso, to décide la situation oyo. Eza oto meka ko sala te? Hein? Bampaka lingomba, nazo banga. Po faso oto zo kende na likambo oyo. Naza sûreté. Ke to kozwa conclusion moko malamu. Zela, suka na nwana. Selon coutume na biso. Mwana liboso ya mapasa. Aza ya suka. Po lipasa ya liboso. Ayaka na mokili. Lokola éclaireur. Ya mulandi nae. So ki makambo eza bien te. Ya suka nde ya kovande sa pouvoir immédiatement. Hein? Nazo ibate pona nini toza kobo ya kondima raison ya liboso. Po mono ya liboso abimina mukili. Yenda za la kérité. To tika ko se comporte loko la banamike. To raisonne neti mikolo. Oyo bazana mouta ou raisonne. Kanga mbanga na yo. Kanga mno kogota. Nene yo sa makambo loko amwana. Biso mikolo boye. Yo André. Ozo banana bo kwany. Ezayo, tala yo, ezayo. Ozo respecte ma pakate. Ozo lo melande yo.
Il faut imposer une décision wana, le plus tôt possible. Na lombangu et kosa la malam. Comme ça, toko banako imposer influence pe autorité na biso partout toko sangana. Ebuna, ebuna, ebuna. Mutwa makasi wala taka ipoti yangu koi na mbunzu. Mutwa makasi abanga kate po azala mda liboso na linya bitumba. Yango wana azala ka liboso. Koi binini ebuna. Mutwa kati saka ebale. Car à soi comme il peut. Ouais. Alors, si Katos et la 10 jours, il y a souka autour de la décision. Comment on collabore ici? Comment on collabore ici? Adieu. Et Bouna, il faut la kende déjà. Et Bouna. Et Bouna. Et Bouna, moi, na Oudimba. Ah. Akuma. Monoko, ya Banzambe. Oui, madame. Et Bouna. Mwana Udimba, na pesi yombote. Bo, yeyi, malam. Akuma. Miswa nyau, mamona wangona moite. Toko tanakati. Hey. Mutoyo nda kuneso pela moto. Abo makampuku te. Ebuna. Ozo kanisa nini pona mapasa ya roa. Bandakala mwana suka aza considéré que oya liboso eko ki jamais ko salema na kibokonzi ya mboka na biso pe banzambe bavandi kimia na tina na yango obalisabo alingi komona bana na ye non meko sangisa bampaka poto decide likambo amawolo. Asi ya sunga biso mingi. Pona tozo wa ba decision moko ya makasi. Loko la oyo. Na ebite pona nini banzambe bavandi kimya. Ebuna. Toko kite mikolo nyoso kwa mpeche roa. Pona komona bana na ye. Il faut tozo wa decision. Na lombango penza. Na lombango penza. Ebu na mwana Udimba. Mwana kwa banzambe. Ngonga ezali sute. Ok. Ngonga ezali sute. Ok. Yango wana de fin père na ngayi dingba. Akomi saki ngayi ene. Ata soki na bota makina sima. Na bala mi bala mapasa. Et puis, ne konanga li pasa reklama raté. Bumona y jamais awa. Outa mukolo o nga la zwa ka fonction. Loko la ene. Abumoke. Ah. Alors, nazana posa bo soutenir ngay. Na kondi ma ke li pasa o ya bota mina sima. Il faut akoma mwana li boso. Soki na ebisi bino. Kena lembi. Makam nyoso ya komata peko kitate. Nako sibino. Nanto zwa ta solution mon côté. Mais to sali bangonga ebele. André. Zala kimia. Ebuna. Olobi penza malam. Mais botika ngai na rappeler bino nyoso. Ke ngai pe na zalakana de kwali pasa. Na botama liboso na ye. Pe lolenge wana mbala moko ngai
na koma yaya na ye et c'est le problème mon côté entre yé nangai kino mokolo ya lelo bampaka ya e ya sele biso nyoso to lobby ebele pona likamboyo to se rappeler que bakoko baloba soki to lekisi batan ebele na masolo na biso ya secret même bandeke bakomi koyoka biso aje soki olingi ozwa mbala eke yango ekatani na morceau mibale oyebi ke okozala obligé ya kopindo na misisa na yebi ndeko mobali kasi ba situation ya pasi esenga rapé ba action moko ya mbangu malgré ba exception ya sotozolo ba awa eza coutume ya kala na communauté oyo lipasa oya bimina sima ya muninga akoma ka mwana liboso nga na kosepela ke to sala yango na vote po koloba mingi ekopesa biso te solution na likambo oyo kudoka bakoko na biso bapambola yo ise tokoleka na vote kaka sikoyo ba oyo bazo soutenir ke lipasa oyo abimina sima akoma mwana liboso tombola musapi de 3 4 Oh mon kona boroshi yango na peda mon kona boroshi André na okoloji pour échouer donc tu remportes victoire donc lelo awa to déclarer que li passa oyo abimi na sima akokoma ene na communauté na biso donc ça na lumba on to passer message oyo na igwa vanza zo la biso to zali lo bamoko lo bamoko Votre Majesté, nazata na ngonga wana te pona kolia. Mais pona nini bazo mena boye pona kozwa kaka décision. Votre Majesté, zala patient. Patience. Mbanga ezala kana kimya te, soki biloko munoko zo tafuna na nocivité. Zala patient votre Majesté. Zala patient. Aha. Ebuna ye okutwa ye, mwana imba. Votre Majesté Oumela Akuma Tika ete ma pamboli ya banzambe elanda yo bisika nyoso. Ise yebisanga décision ni nango bozwe. Obare sabo to décider ete coutume ya bakoko na biso esalema. Li passa oyo abimi na sima. Yenda akoma mwana liboso. Oh, esalema ndengo wana. Ise Arinde Choko, yo ozali mwana na ngai pe le seul héritier ya royaume ya Aisele. Na buto lelo, yo esengeli okende na voyage mpona bokoli na yo pe préparation na yo. Tika banzambe ya bakoko na biso, bakamba yo, Ise, babatela yo, Ise, pe bazala na yo. Ise. Tu
Moutou ya prince. Jamais rasoir et kouiko kata suki na yango. Il sait. Yo. Et que l'on jamais ma bepo na yo. Il sait. Pe ma boko na yo. Et que vous capable de faire ça, pas malade et belé. Il sait. Pe ma boko yo jamais et que vous apparaisse. Il sait. Ma colonne yo. Et que vous avez un peu de temps, ya y a il sait. Si vous avez un peu de temps, vous avez yo. Il sait. Batela mwana ngai. Obalisa. Simon? Oui, Simon. Je suis un homme qui a exagéré dans le courage. Il y a un homme qui a été fait pour le Siko, avant la silica. Oui, ma lame de la silica. Je suis un colonne de saleté. Je suis enfilé chemise no bien à pantalon. Je suis un homme qui a été fait. Et le rougnier m'a bien sali. Na sengi juste que na bala yo. Et non, ou bien qu'il en a continué à maï. Si mon prochain examen est moto, il y a moto ma casse et toka penza. Ou si mon mitala no yomoko, au moins tu as sans avenir. Na mon ambition n'a pas ma reine en boka oyo. Na bala na prince en boko yo. Et puis j'ai tellement de bosses pour l'obé la makabali balo. Zali boma. Nga na bala yo. Pardon. Où est-ce que tu as Hélène. Nini. Na lingaka yo mingi. Na za prêt à kosala onyonso ekosenga. Bima na lupanga na biso. Hélène. Na la bima. Maman, jamais n'a pas eu de temps de faire ça. Et quoi ça le matin? Jamais. Mais n'y a pas eu de temps pour Yango. N'y a pas eu Yango. Mais n'y a pas faire partie à plan Oyope au Bombe Langa Yango. Bamboulo Nyoso. Nzambe Nandai. N'y a pas eu de temps. N'y a pas eu de temps. N'y a pas eu de temps. N'y a pas eu de temps.
pour comprendre que Bino Bozana nous prête et que nous sommes en train de faire. Je suis en train de Oza ma yele po ebi malamu masolo amboka oyo. Kasi, na lingyo yeba iloko moko. Eza na biloko tokoko shonjete. Ata soko salini. Mama, eloko nga na ebi zake, nazara kana jimo, oyo na minute oyo zana fin disid, kosala n'importe kwa, penga na botama na bimana mokili, avant ye. Pe angonde sali ke, nga nazara mwana li boso ya fami oyo, premier héritier ya tron ya eya fele. Eza faute na yote mwana ngai. Eza faute na yote. Eza pe faute li pasa na yote. Li pasa na oba boto langaye. Bazo angaye na makazi. Po balaki se makambo etali iya la sele. Na mboka musika. Po mwana ilongi ya tata na yete. Mwana ngai. Po koko eba te pasyo yo. Mobota yo kaka mokolo wana na monaki teni bazo poto langa mwana ngai natika le kaka na yo kaka yo moko peza mbe moko ayebi soki nazala kina makoki nanga kina peso nyo batela energie na yo batela energie na yo mama ponga na kobunda pona bato na ngai poe ko yaya obi obi chuku. Père, Oyo Chief Okoyema, aye awa pour nous représenter Obali Sakbo. Père, boy malam. Oh, merci Mingi. Boy malam. Sa Majesté, Obali Sabo, yamboka ya yasele, aye bike oye, pe atindi ngai, na ya koye bisa yo, ke ye akosepe la penza ko assiste yo. Posa na yezali ke yo otika la mboka oyo. Alingi yo mwona mboka oyo lokola ndaku na yo. Per na bandeli lisusu. Boye malamu. Oh, merci Mingi. Chief Oko. Okoyema. Ok, malamu. Bon, père. Pardon. Boye bisa roi ke nazali. Vraiment na esengo makasi. Ngai moko. Nakoya ko talaye. Sweka na 8 ans. Likambute. Eh, per. Ngai na zongi. Malamu. En tout cas, merci. Merci Mingi. Catéchiste. Père. Ponanini ndeko na biso azovanda kuna na cité. Oh père, frère Simon. Aza vraiment engagé makasi. Écoute, aza na mutuka. Ayaka chaque fois que babenga kayé. Père, bienvenue peo na royaume oh, na biso. Vraiment merci Mingi. Merci Mingi. Suzanne. Je suis sûr que yo na ba membre nyonso ya paroisse bobo ngai mpo na ngai. Nyonso na sengai bino eza vraiment important pour na ngai. Père na promettre te copier sa yo eza meilleur. Oh, eza malamu. est-ce que linko la sa que kaka bino misatu nde boza ba membre ya paroisse oyo? Te père. Ah, oh. na kanse ka ke za ka bino nde boza ki. OK malamu. Et que ma lampe de panayo. Et c'est là qui n'a pas aux ala autoritaire na makambo yo. Et c'est là où il y a histoire nyos sur makambo yo. Kakande ngo ebisi mayelo boko na yo. OK, est-ce que ko bande ressources pour na yo ka malamu? OK. Voyage. Et banda ki na adobe na royaume Aïche. Na tango oyo o chez meka les grands leaders. Oya bandeko kamba batomboka bakende à la recherche ya mabele moko ya malamu oye ko koma mboka na bango kasi likanisi woneza ki malamu te pona batomboka na biso na sima ya liwaya oshimeka le grand leader Aniago mwana na ye amemaki batomboka na biso na voyage mosusu na voyage obamataki bangomba balekaki bavale balekaki bambonge bakutanaki na makamba ndenge na ndenge. Bango penza ba lakisaki, ke bazaki ba courage. Pe bango ba tambolaki, tout droit na côté est ya rivière.
ezala ki wana nde sika baponaki pe ezala ki aniago nde a pesa ki ngo kombo ya royaume ya iasele ma belle ya ba courage mboka ya ba chasseur pe ya ba sali bilanga minene a part ba grand chasseur na ba nyama kitoko na zamba wana mboka kitoko pe héritage na biso pe biso nyoso tozala kapinda fier na yango pe singele tika la ndengo wana ezala na generation oyo tina ba generation nyoso ekoya zamba na biso tala yango malamu mabele za pete nyoso yo zomona nyoso yo misu na yo zomona eza ya libota chukuma banda mukolo roi liboso aniago abanaki musala na mboka oyo mama me po nyoso la sanga nyoso oyo po nini mwana ngai kozala mokonzi eza mabete kasi kozala descendant ya aniago eza elembo toza oyo aza na nguya pe aza na boso okozengela kote na ntango oyo Oumela, sa majesté. Ma reine, sa oh, majesté. Oumela. Oye, malam. Kitoko. Talabango. Talabango. Bazane sengo. Bazabango, non, son abosui. Namu teka ka oyo bango bazo zwana ma belle na biso. Wana kuteza ka mwanda babosui o biso. Maman, eza normal ki bazane sengo. Bazaba simple paysan. Menga na za prince. C'est normal que nous mingi pour que nous ne soyons pas na mingi. Moi, nangai, na bonde liyo. Si kambo ya kolala, aza ya kolala. Maman, bamboa bazana posa mikuwa kasi pongite. Si koto koko kende. Père éco dérangé programme Nabiso. Ma paroissien est belé. Ma kokoa kotika festival ouanati. Un yebisangai festival yango eza penza yanini. Père, ezate que festival ne eza problème. Eza oyo e salemaka. Avant festival. Mais kasi eza nini? Yebisangani ne salemaka. Ba sacrifice ya batu. Sacrifice ya batu. Ba sacrifice ya batu e salemaka ti lelo. Yango ti. Zambe nangai. Père roi animaka yango père au monaki roi roi yemoko aza responsable makambu nyonso selon bango chaque 10 ans après si vierge na elengi mobali les moko baza sacrifier par amaro après wana roi il faut akinde na temple secret ya amaro akozonga après 3 jours soki ayeti elengi koloba ke akufi après héritier na ye akokoma obalisago catéchiste oza pinda série na mambozolo ba Na zone di mayangote. Ten père moyondi mezatin. Koutou roi akoki komona héritier na yete. Plus d'une fois na vie na ye. Mais na ndenge nini, olinkoloba nini. Père royaume ya sele. Eza na kouti moko ya kala. Après kobota maya héritier. Roi akozwa mwana na ye. Ako proclame ye. Héritier. Ako tindaye na étranger. Na kati kati ya boutou. Na cérémonie. Kaka bampaka ne bazalaka. Soki garçon wana, oyo aza héritier, a moni papa na ye, après cérémonie, ako koufa na mikula kotanga. Batu ya mboka iya sele, bazana posa ma bonde nye makazi, bazana posa lisungi, iya nzambe. Wana nde kombo na ye, Père Mike. Aza mtu moko malamu alingi batu mingi na banzi penza ke ya kosala musala moko malamu pona mboka na biso malamu malamu soki ya ko interferete na ba na kati ya coutume pe tradition na biso surtout ke na ndenge tozo prepare festival na biso ya amangoro mais aza quand même le bienvenu Té, sa majesté, na moni ete lokola mutu moko, luka makambo, kaka nena lobaki, alingi batu mingi. Malamu, eko zala malamu yo okutana na akuma. Through the trials and the storm, our kingdom shall survive. Yeah.
Against the schemes and all the plots, peace will proclaim in this land. This kingdom shall survive. It shall stand and it shall reign. Rule the land as we are. Likamunini. And protect all land and children. Nana posa sola no e en privé. Garde, boti kabiso. Likamuni ni reine rai. Eza très facile ko interprété nzembo o yebi. Pete makasi, mais soko ebi angote. E koza pas pour interpréter ango. Non mais koloba ke. Er esi e koki po otika kozala mwana mibale na ndako na bino. Tango ese koki po ozwa makamu na maboko na yo, il faut batwa yala sele ba comprendre que yon de leader. Bay ba koko sala nyoso yo lingi na tango yo lingi. Ton ese koki po na yo otia ma yele na yo, na musala. Na comprendre que moutumo azo derange yo. Problème isa nini. Esa yo na bi sala sala na yo. Wano lingo lo banini. Est-ce que koza clair? Osa normal. C'est bon, osa na makambo wana. Yoka. Mokonzi mon côté, Namboka Oyo, Aviva. Trois festivals Yamangouli. Chérie, on a papa na yo, Oyo, troisième. Alors, on a sûr, ton ici est koki, Poyo Banda, ko a jure le quoi moubali. Peko salma comme malonga, tango et sengeli, il faut battre yala selba comme ko respecte yo. Pe ba considérer le quoi vrai leader. Tango koki pour l'action la battre yala seleke, o lenge la mi pour comme roi. Au cas où papa n'a osé la souter, na trône est secret. Avant que Yaya n'ayo oya outa soki wapi na ebite aya ko zwa bokonzi. Quand est-ce que pona yo na ko salango? Sikoyo. Sikoyo? Eh. Na Monique osa vraiment na raison. Ah. Iko za la pesa malamu. Oko za la mokonzi mon malamu. Ya solo. Là ce que nous avons malamo hein. Ah, Olivier Kopé bisanga tena matia na zope sanga ya ba danse ya ko binsanga toujours le quoi ka moi. Mutu moko aloba soki mutu alembi ko apprendre. C'est ka lembi ko vivre. Pena ndimela kae. Na sana poso sa elo moko ponanga. Binelanga na no danse ya ba roi. Hmm? Hmm. Tere mapela ki sabiso. Ah. Tere ma Ah. Ok, laxa biso. Ok? Nabosani. Vanda, tikanga na l'action de Niba, roi babinaka. Roi a telemaka boye. Mutu Nikolo, mapeka akitisi. Pe avec douceur, esenge na yo, o ningisa zoto na yo. Ozo comprendre maman loba. Apo bandi. Teket. Mais n'est-ce que salango? Ok, piste yangoyo. Eh, toko banda, na gauche. Teke, na gauche, oh, teke, na droite, oh, teke, na gauche, oh, teke. Yoka, naza vraiment impressionné pour la vie spirituelle na yo. Pe pour na bolingo na yo, na activité à église. Malgré statut social na yo. Père, nazo salamo na isunga molimo santo. Na ebi yango. Même sur vérité, statut social les ont empêché bah tout mingi bah côté na profondeur ya vie spirituelle na bah. Nanzambe. Si kango lo nanzambe, ezala tango nyonso likolo na yo. Amen. À part ça, na kolinga na kuta na papa na yo. Est-ce que quoi arrangeons pour nanga? Père, na ébiter ce que ezala possible. Mais pour nanini. Père. Abandé période naïe à consécration. A koki komo na libanda te. Si itango festival ekosi la. Si koyo, mama na yo azo réagir ndenge nini pona yango. Asala elo mo te pona ngo. Mais, alemba te komo nde la. To ebi te soke obima na zamba o. Nazala ki mwana. Na mona e mama nanga.
ndenge nini azaki traumatisé na makambo yet cela 10 ans passé. Ah, ezaki vraiment pas si makasi. Tumeka ki vraiment que l'accent de la Nzambe. Mais papa nanga azaki kolinga ko yoka ngwa tamukete. Mais oh ya monaki ya malamo ko sale ezaki kolanda. Nzela oyo ye aponaki. Aza papa malamu pona biso. Père. Oh mwanangai. Ba document est komi prêt. Et puis ba jeune baza prêt ma kashi pona compétition. Oh. Eza penza malamu. Bonjour frère Simon. Bonjour princesse. Boni santé na yo lelo. Naza malamu. Na kei nangai père. Oh malamu. Bye princesse. Bye. Princesse, Bible Elobina, Ephésiens chapitre 3, verset 20. Namutu oyo akukiko sala, nanguya oezali na kati na biso, koleka oyo tokiko senga peko kanisa, kembo nyonso ezonga epai na ye pona libela na libela. Na comprendre malamu, eloroni ezo komela yo, menazo promettre yo, Nzambe abosanite. Pe akweko bosa na teba tu nyoso bachaka elikia pana ye. Amen. Eloko ngana kosenga na weza likaka ondimila ye na motema na omo bimba. Ako sale la yo, na lolenge moko ako kamwa na libota na yo. Fer, biloko wana oyozo benga ya bondoki. Eza penza nengo lobite. Biloko wana nyoso za ba ingredient necessaire. Oyo, ezo sangisa biso na culture na biso isika moko. Eske, ozako admettre que sacrifice humain oui, salut Makana, festival ya Amango. Yango le sangisaka batu ya mboka ya cela. Père, si kana expliquer yango malamu. Na période oyo ya festival. Obale sagbo. Ye moko na maboko na kibokondi na ye azwaka responsabilité. Ya komema masumu ya village mobimba na forêt secrète. Kuna akovanda 3 jours, 3 nuits akoliate akomela pete. Kuna azo senga pardon, protection pe développement ya mboka na biso et pa ba Nzambe. Donc ça ne logo moko te lokola o ba sacrifice ya bazute wana te tout ça la ngwa wa te. Peyo facilement ozo di manao que ba Nzambe bike konde ba kobate la bino. Père, o eza coutume ya mboka na biso ou ta période ya ba ancêtre na biso. Père, na ko ki ko rassurer. Ça ne logo moko te tout ça la net sacrifice. Te Merci Mingi pour na assurance na yo. Merci. Nazo regrette ka que na ko kutana bali saboté. Mais esa na biloko misusu o na ko senga na yo. En fait, na linga to ba no so no air bien so pour na ba mo ma kapotele na détail na yo. Papa tani na komi. Papa tani na komi. Papa tani na komi. Papa tani na komi. Oh, il fait comme il arrête dans le Japon. Mettez et comme il arrête dans le Japon. Nani a sali au bruit. Oh, mais tu coupes papa. Oh, mais tu coupes papa. Presse, et ça presse, et ça y est, et ça y est, ta bête, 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 ta Nako la kise, akomona. Tala, oyo ndema kabu, nalingaki to solo na usima. O moko na boreshi. Yangonde makambu. O moko na boreshi. Père, omonyango. Père, omonyango. Ah boreshi, ah boreshi. Roland, c'est là. Roland, aussi katé. Roland, c'est là. Igwe. Roland moi na ngai auta ki Afrique du Sud, Alex moi tamuke na ngai. Puis Alex a vacances na iyasele. Mais au cours on dit que à zone d'akulelo neti muto aliboma ninyamwe komelie. Oh azala ki tabasse a beta makilo kola nyoke pa ya mwana na yo obichuku obichuku mtasali yango mwana nga akomi neti criminel akomi lokola matiti oyo enyatami na caterpillar obale sakbo umela adieu na sire koza malamu. Sa Majesté. Et que vous avez la malade pour la naïté, pour moi, la naïo, obi, tchoukou, à comme si moi, n'a moi, si le quoi, ça qui n'aille à boxe. Et bon, na, obi, tchoukou, à bomi, moi, n'a moi, si. Comment qu'on a boréché?
na salinini pour la mériter buzoba oyo na salinini ngala mwana nga mwasi pour to mériter humiliation oyo na mboka mobimba na salinini igwe ebuna ajie ona kosenga na bino ezali bozala calme na koso kipe na bana na bino na sima na kotala eloni singa sala na obetchuku obichuku obetchuku komo kona boroshi aboroshi aboroshi Prince Nangai, et si Kayango est à vide? Bolimisi, au Kalisi Pesa aux Anani, au Kalisi aux Anani, pourquoi qu'il y a un peu de clients Nangai, la restaurant Nangai Moko? La salle de Banayote? Ganga, Nanobi, Ganga. N'aimez que c'est ce qu'il y a. Mais est-ce que la souka, au lobby Nangai, n'a pas eu? Est-ce que vous avez besoin de moi? Comment on a oublié que tu es le grand prince du royaume de Yasene? Est-ce que vous avez dit que vous avez 10 fois plus de gens qui ont été foutus? Est-ce que vous avez occupé de la maison? Chérie, tu es là. Pourquoi tu es là? Ganga! Pourquoi tu es là? Bébé. Vous assurez vraiment que Okosa Lango. Chérie, je vais vous souhaiter. Ok? La solution est qu'il faut que tu aies un courage. En fait, je vais vous aider à s'exprimer. Je vais vous aider à s'exprimer. Je vais vous aider à s'exprimer. Bébé, je vais comprendre parfaitement bien. Il y a solo je vais comprendre très bien. Je suis le boss de la famille Oyo. On sera qui messager qui va préparer Nzela à futur roi. Yo Oyaki qui a annoncé arriver na ye. Ni n'yango so le kawa. Naibi ba droit nangai. Pengam na ozala futur. Hey moi nangai. Oko zala jamais quoi. Obi Chukuzonga. Obi. Kimia mukunzi nangai. Kimia. Kende na malembe. Kotika te bizale nebe bisa motema na yo. Oh, zana kimia. Nazala ki pe kutu wana tangu aje. Ayaki ko reklamer pona mwana na ye.
kaka zoba ya mwana wana abeta ke tiliwa. Mhm. Eh, bongweza malamu te. Yoka muninga na ngai. Naza désolé pour na wé komelio. Mhm. Yane lo msuna ko sala te a part ko yoka conseil ya roi. Na yoki pe na limbisi. Yoka na bandi ezenga na tuto luka solution moko. Poete obichuku atika comportement mabe oyo. Yenda zo me ma désordre na mboka oyo. Soki biso to termite pona makambo oyo. Biso ne to kozwa problème na mikolo oyo ezali koya. Comment qu'on a boroshi? Oza na raison. Na moni to kuta na lobby. Ok, ok. Hélène. Naza maman na yo. Pena kobanga te. Pona koyebi soki na soka mwa. Pena zo ka soni. Na lolenge oyo komi. Alors, na sali susu nini mbala oyo. Yebisanga crime nangeza nini. Ok. Adamu. Na lingi koza mwa mwasi ya malamu. Tika na ubisali lao oyo za nangoya. Lolendo. Pe solos. Na bisiko do vanda. Eza nani? Bonsoir, maman. Bonsoir, moi, Nanga. Est-ce que promesa? Oui. Naiki kota la soki prince Aza Awa. Depuis Abima qui n'a pas allé. Téléphone a été éteint. T'es Azawa, t'es. Au fait, ce beau retrouvé, pardon, boy bise à Benganga, ok? Malam, Nakoya. Pourquoi il aime? Hélène, Omoni, bandaka ko bandako sanganana mwana mbaliana obichuku ekoma kaka makambo mikolonyoso. Ada, pwani toka nsama mke mwana mbaliana Simon. Aza mwana mbali mwako sérieux, mayele, peye biko mi débrouillé. Maman, osa pe na raison. Osa pe malam pona yo. Po balana. Hélène. Hé hé. Mais baki wa biango. Oncle Donna, bonsoir. Mbote. Eh, Naoumeli. Pendant la télé, Makiawa, Nazaga a toqué la porte. Arrête à Zawapi. Koti Kanadi? Akiwapi? Hé hé! Ho! Hello, comment vous êtes collé la bampa caminée, surtout sur ma sangani, na ton oignon. Oh, spécialement, ce que ça l'aimait que Bandambe, Bandimiango, Naba. Milimonyoso. Obichuku. Ouchi wapi boy. Obichuku. Yeba ke mokolo oyo na kotombola loboko na ngai pona komodire yo. Ekoza la mokolo mabe pona yo na mukili oyo. Votre majesté, impolitesse nini boy. Siko limo na misu ngai. La période de méditation et purification, votre majesté. Kanda et comme Mayo, osala mutumabe, et que ça m'a la moutée, et que ça m'a la moutée, et que ça m'a la moutée. Pardon,
Zala Kimia, comme tu me sais, ok? C'est pas l'hôtel où t'es, mais manga place mon sous. Monsieur, vous avez un hôtel qui tombe en beaucoup. Bon, on devrait se payer sur tes tocoles comme ça, mon sous. Où en est-il? Esaïe a moko boué ou a serva ka prince ya y a la sele. Kobanga et kumbelia ou bichuku. Eze bandel ya mayele, ya bakumbi nyose en boka oyo. Shall survive, yeah. Against the schemes and all the plots. Peace will proclaim in this land. This kingdom shall survive. It shall stand and it shall reign. Rule the land as we are. Nazaki na poso muna yo. Yango mon na telemisi mutuka malgré que nous avons un rendez-vous encore très important. Pona solo la naio. Moi nanga na koli seke na lokumu makasi. Pena respect. Kasi mikololo na monya komi kobi mali banda. Ya bantela malamu. Oto la kisai. Na koki jamais ko vanda. Pe ko tala moi nangai. Ko zinda la libulu. Siko. Ozan est loco à koye bisangai. Bon abisé la commune en mikolo yo. Bien, votre majesté, Bisous tu ebi que prince Obichuku, Azam Muto a respecté à Malobanae. Donc à ça la oya lobby. Et ça vraiment un sens tengai en tant que petite amie naena. Influencé vine na denga mabe. Namoni. Et oza malam natika osiko. Kasi na laki otoko solo la yangomba la sima. Madame Kasi, mais nous allons très honorer ce qu'on dit que n'a pas sa yote secret, votre majesté. Fais ça de moi, Nananga. Batolier à ma lame pour naïe. Ah, Natikio. Yebisanga ozo saladini awa nazo mela bière nangai. Est-ce que ba yebisaki oteke le prochain obali sabo abane koya awa pe asinga kazala yemoko? Bon wane zao na yoka ki men omoni zaki na poso mela bière nangawa e koutou niso datali bien place opeza mounene makasi ya oko dirange na ongate omoni de garde bobo kaya libana poli. Téléma. Allez, Téléma. Téléma. Okay. Libanda. Et le gonido sera kakanisa. Garokoma roi. Pena na ebsa kaka zala ki wé pour la rokoma roi. Sa majesté. Oza na raison en koza na kanda. Kati na bondeliyo. Kobo sa na teka zaka mwa na biso. Ezala ki yete mutuba ponaki. Et puis. Atikali kozwa enseignement te ya lolenge ya ba roi ya royaume ya iasele ndenge nini ya kozwa likanisi wana na mutu na ye ke un drone na ngai ekozala ya ye na bondeli yo oh balisabo oh mela hein? Donald na za sur ki ne sera malamu oh tikali ko benga te pona koyisa biso kozoya. Votre Majesté, oui, oui. Arrêtez-moi, Anayo. Azongi Anamboka. Awanaï à la selle. Nini? Donald. Dengue Nini, vous êtes un peu de temps. Et Salema. Mais Dengue Nini.
enfin na se décida kiko bundisa bango nyonso po bango nyonso ba sangana ki po ba botola ngai droit na ngai ya droit de nes malamu selon ngai na kolo ba ke ososa lango penza na lolengo esengelite olingo lo banini au fait non mais koloba na moi le cause exagéré moi mouké nangna lo ba solingo bunda pona ba droit na yo na façon te de ko salango nesiko bunda pona nko na ko peso ide mo ya malamu yo zo ka bon sien o tie bango na simana yo et ça simple peño so ile kama lam est-ce que nana posa na bango na ko bundi sa bango te o zo kan sa malam ti o ebi o zo non a besoin te ya combattre bango et ça non a tinete o chéri nanga yo ka nangna lo ba ce qui aujourd'hui moi ben sien est belé pe o sali que bon on se base la pour yo bébé ban pakawana ba ko bunda pona yo bébé pe o kozala molongi sans cicatrice ni longi na yo na bo pété chéri o ebi que ezaka ka yo mutuzo sunga ngai pona ko continuer combat o yo na zanango mutu mususute mutu mususute alors na ozala kaka pembeni ya chéri nanga tim kolosombe langa mutuka nanga toast à la réussite. ok Obichoko oza mwana moko mayele makasi penza. Mais il faut que tu aies là. Na yoki oyo lobi pe na promettre ko travailler na ba directive oyo pesi. Merci Nai Ibuna. Esenge na ngana kende sikoyo. Vraiment on a désolé pour na oyo komele mwana yo. Soki na ebeka zay mwana yo, na ngana lukile ba problème de ngona te. Esili mwana ngai. Eza problème te toke na tika yo. Donald, Votre Majesté, Nanyangwa Futakio, pour détruire la dynastie de Chukumalume. Votre Majesté, Moutou Mouta Futengai. Au volant, entraîna Kingai. Entraîna Kingai. Aébisa Kinga danger, Eko Koma Soki, pour te trahir, Iyasele. Et à Salati Kengai, Nakoma Mouninganai. Na kokai ko sala eloko moko te saki na tuna ye. Pona nini te yo sala ki yango pona mwana na ngai? Pona nini? Donald, pona nini? Eza po yo. Olinga ki ke ye akufa yango wana. Votre Majesté. Na la bine mise ba zame. Na tika la jeme kokai te loka ndengo wana. Oh. Yo osali entouré na ba cheval. A part ba cheval, et ça na ba âne, pe ba âne nango, baza bitumi nene. Pe kala mingite, bango bako bima. Bako ya pona yo. Bango nyoso bako ya ko visite yo. Oh, Yo okokufa pona eloko oyo osali. Akadabo. Votre Majesté, Naza innocent. Votre Majesté, Naza innocent. Moi, Nangai. Maman. Pas au Lukaliwa. T'es maman. Maman, tu es collé là. Et là, comment tu es là? Et là, côté. Il fait un fruit du sud comme on a eu. Quasi papa n'a eu un boyaki. Tu es là, Arisa Zawa.
bon à complot na bango pour ne perdre moins d'engagement. Maman, t'es. Nous sommes à Zanga contrôle Yanyoso. Pélo, comment côté est comment? Hein? Mon engagement. Maman, ce qui arrive à t'aller longue à papa na yo. A coucou, fois n'a pas eu la vie. T'es, maman. Tu comprends? Maman, na yebi. Nous sommes à Zanga la Kumisaka. A co permettre en gros jamais. Maman, na lingio ebe lo moko. Prière est la solution à ma kamnepso nyos. Yango na lingio za la makati. Tika kolela. Kolele ko résoudre le côté. Esil. Tika kolela. Ebuna. Ebuna mona udimba. Ah. Ah, akuma. Moitié esprit, moitié homme. Oui, malam. Kota to sola na kati. Yeba ke za trop tard. Pour la ligorodo à commande à mon kila. Yeba kenzungu oyambala. Yangwe komi pene pena kubela ebuna. Motona ma cesse. Pour la nyozoba ma parabole. Et ça n'est loko morote au misore gomona. Oye kosa la ke etanisa ma kila. Yeba ke secret. Ya serment. Et zolinga ebimana poissa. Akuma. La moineti likamwe komi na royaume. Et trois n'ont équipé pas mon côté. Si qu'on lit comme n'arrête à wapi na katiwana. Arinze, le seul héritier y a trône, y a mboka y a selé, a zongi. Pour na komona papa na ye. Comment qu'on a boroché? Comment qu'on a boroché? Ozo lobanin. Oza sérieux? Nazali monoko ya kimia ya banzambe. Comment qu'on a boroché? Comme on a boroché. Arinze. Ya solo wana zongi. Oh, nzamba za lokumu. Nzamba za lokumu. Mwane za penza, sango malampo na... Nini? Olingolo banika wakufa. Nazo kompondo te. Hey. Nazo comprendre on ngolo banina. OK, na moni fo na kata, to so la sima, to benga na sima. OK, madame. Père na yosunganga, pardon. Naza po sali sungi na yo. Mixen de konanga kokufa. Yebisa ngai. Problème ni zana ndeko na yo. Madame, ndeko nanga mobali ya uti Afrique du Sud. Mais papa, so ki kaka amoni obali sabo, akokufa 7 jours après. Pardon père, na za posa na yo sunganga. Pardon. Pour un nini. OK, pour un nini banzambe balingba déshonoré ngai. Elo ni na sali pour na mériter tumbu oyo. Hein? Mwana ngai. Mwana ngai. Mais maman, osele la pour nini. Problème nini. Li passa na linga ya na ndako yo. Ya mwana de rezozo le la ndengwana. Hein? Je suis un peu plus de temps. Oui, bébé. Ozo manquer à ma casse, bébé. Bébé. Oh, bébé. Naza inquiète mon mouké parce que oko passé mon temps mingi kuna Nigeria. Kinga.
Oui. Oh. Nazobo ya nangande ko comprendre que oko wume la kuna. Te chérie, nazo comprendre yo malam. Naza a poso tika la yo moko na Johannesburg te, nazo zonga na kala mingi te. Ok. Je t'aime aussi. Ok. Bye. Oui, Kota. Bonsoir, monsieur. Bonsoir. Moi, je suis le bilamba le binatongo. Pour la nénité, oui, non, le lona boutou. N'a pas de nom de Kota. N'a pas de musique. Festival d'Ama ou Zakalate. Où on a les sous-nins? Ma rumeur est bimique et bazo kidnappé bateau. Pour pas sacrifier bango pa mao. Ok. Merci, monsieur. Soki mwana azolela pe azolaksa mosapina e na isika moko. Soki azolaksa bino mama na ete se azolaksa papa na ye. Ya solo. Ouais. Ouais. Pe ngana laksi mosapina ngai e pa ya Donald. Mboka na biso na minute oyo. Ezali vraiment en danger. Pebino, le cola, ma vraie chasseur, et c'est un mot tiré sans hésiter. C'est quoi, on a causé un abino Boluka. Boluka, moi, Nangai, avant, et à mon Nangai. So quitté, Nazo la panamiso au jelly. Kenako Kunda, yé, et si Kamoko, Namutuya Donald. Boluka mwana ngai. Oh balisako. Toza la posa to sala ngopenza malamu. Kasi problème eza que to yebi kutata elongi na ete. To yebi ete wana nde problème ebuna. To yebi ata forme elongi na ete. Bakoni oyo batu bazana yango. Nde lamba kabiloko na bango. Eza bongo mokonzi. Malamu. Bosalela o bozana yango. Pona koluka mwana ngai. Avant qu'il y ait Amona, palais Oyo. Ebuna, Bwanya na yo, penza. Et salio, moto a kanisaka malam, na kat namboka o mobimba. Pona nini, ba eloj nyos Oyo, André. Moi si mo bangye, akwe imba la misato. Yo so mona teke, e komi ngonga, biloko eza na kat sa kitunga na biso. Batuba monango. Nazo mona tete to se précipiter pour tozo nan panier mais tout à la nan la vieille femme. Wana bwanya. Et kamusa ki biso makasi. Tangu nkumu abikaki na amon festival aliboso. Pe azo préparer 51e. O ezamba aliboso na histoire ya ISL. Mokitani. Esengela zonga na ndako. Tangu kuma zano na bomoy. André. Makambo zoloba sikoyo. Ozana raison. Ebuna. Sika toli ya mafuta nguma tango zana moto. Po tokosanga moya ko liango tango ekoma malili. Tokosala ngo ndenge nini? Foto tanga libenda ngo bien. Sika biso tozongisa arente. Pe tosala nyoso po amona tata na yenkumu. Soki akufi. Et que ça pèse à souka, il y a famille royale automatiquement. Pour pas qu'on gâte, qu'on bota, pour qu'on dise mon souci. Et que ça l'aille, yo. Et que ça l'aille, yo. Comment qu'on a Boroshi? Comment qu'on a Boroshi? André, n'a pas de coutanité. Hein? N'a pas de pète, tu as quelque chose à dire. Et bon. Mais, ok, c'est là. Comment qu'on a Boroshi? Et bon. Oyo lupangu ya Obichuku ndaku ya dynastie ya Obali Sagbo donc ndaku ya ba parents nangai bande konanga basipe mibali
nini ekoki koempêche ngai nakota kuna kasi soki nabengisi bino nyonso awa eza mpona bon nazali awa mpo tosala bo bino mpe boza suppose koyamba bato nyonso bazoya na pale oyo nazosenga bino bosalela ngai zake nalingi nazala moto ya liboso oyo bino bokoyebisa soki toyambi bapaya awa na pale nalingi ntango nyonso boinforme nga boyoki ngai Oui, princesse. Okozala toujours informée, princesse. Merci. Siko, bozonge la misala na bino. Merci, princesse. Merci. Buka mibeko na ngai ya komona opayata moko te na ba période oyo ezali pona kolakisa bino importance oyo ezali ya komona mwana oyo na urgence nyoso sa majesté sincèrement toujours ça la makasi mais pona ça la musala no fukaka présence ya Donald avec yo musala koma beaucoup plus facile ou bien ceux qui tozaki na ba photo awa Il y a la facile, mais c'est sa majesté. Il faut que tu s'attends à mon corps. Mais il y a un ordre dans le gars. Que les photos ne sont pas là qui aille, et là sur le palais hôtel. Officier, je suis en train de faire comme je suis en train de faire. Through the trials and the storm, our kingdom shall survive. Our kingdom shall survive, yeah. Against the schemes and all the plots, peace will proclaim in this land. This kingdom shall survive, it shall stand and it shall reign. Votre Majesté, Nakoki. Sa photo ya Winter. Nazo ki ngona Facebook. Pardon, bo fumo lango arrêté. Oui, OK. Merci sa majesté. Tozo ki ndé déjà. Merci. Merci. Papa Papa, bois quelle histoire? Oyeza Arise. Tu mène un pentamingi. Tu as un master pour un Afrique du Sud. Azape li passa. Y a aventurier Oyo. Y a Zoba Oyo. Criminel Oba Benga Obituku. Roland. Papa. Est-ce que Ibiki Arise Azana Moka Oyo? Eza penza solo? Eza penza solo? Ibiki Arise Azana Moka Nae Awana Iasele? Oh, t'es papa. Mais il fallait que vous ayez un temps qui est là. Ah, eh bien, ma langue, c'est que vous avez malgré ce qui m'a passé. Ce qui est mon été, avant à côté de la palais, et ce qui est mon au bali sagbo, il y a un temps qui est là. Et ça, papa. Roland. Bouzoba. Yoka, et ça, ma ramouille à Bouzoba. N'aibite ni et amoula na moutou na bino bilingue à mouka ou n'aibakate. Hein? Ah, mais papa, je pense que Zaka, pour ne yango yango ne yé
atikala ko lukanga ite. Papa pesa etali nangoye. Ngaite. Etali ngaite sokaza papa nangai tote. Mais soki na kutani na face à face. Et qui a continué ko lobake yende héritier ya trône. Wanande na koyeba nani tengena bundisa. Salando moni. Ona na posa na moni za couronne na mutuna yo. Pena bandi bato tinzimbalo ba osama kasi po ba mona yi. Ah, ndesuwe na ngai. Chéri na bandi za nzala, yaka na selo na mwelo moko. Na hapi na imer wanate. Obichuku. Obichuku, oza nyeni. Ndeni okoti kama kamna ndaku pe yoyo tamba na balabala. Ndeni okoti kama kamna nyoso na ndaku yoyo la na makamisanga tina. Pona nini? Obichuku, tout ça n'a pas comme oh, c'est plus important. Le col est un déconneur. Ça s'assure qu'il y a comme mon papa té, mais aux anneaux awa, que le combattement a tiné té, bah ça coûte un niveau non té. Le col là-bas oh yo. Limbisanga pardon, oh mais colo banini, qui en gagne le quoi tiné té, oh azoki bémi colo yo. Si ka colo n'a pas comme oh, c'est moins important. Occupe-toi plutôt n'a pas comme oh, c'est plus important. Oh, assez le quoi yo kingaté. Eh bien Clara. Au cas où on remarquait, tout le monde est très important. Comment Kenga respecté? Nasa princesse Yamboka, Ope yo kokite. Et l'engue moi ce que Kanga mounokona yo, pour kalami tenga penosa la reine Yamboka. Nabandoto na yo. Pesoué nange zalio sa la sou princesse tete, on gana comme reine Yamboka. Allez, longa le bon avisou. Nabandi e koki, na lebi koka mouzoube to ma mounokona yo. Limoua na sika oyo, avant gana silika. Ozo se nga nga bima? Eh, na benga ni yo. Malam. Et si bébé. Soit à qui ne déconne moi si t'es un petit mélange en baisse, je vais me battre. Bon, n'a évité n'est ni aussi salicambo. Honnêtement, n'a pas se plater dans ma maison de Kanamboka. Est-ce que Edi Kobalisabo a beaucoup de bébés Kanamboka? Yé akutani na bapaya na période ya méditation. Na yoka kiango. Oka kiango. Mais oui. Au fait na yoka ki akutana ki na ba policier. Mais kana ko kanisa okoroji. Ya so le pesi posa koseka. Mais elo kezo bangi sanga ezali conséquence ya makambu oyo ko koma sikoyo. Oh. Soki kaka Donald a salaki, moussala nae ya ko encadre garçon wana malamu mingi. Naza sur, makambo lingayi ko change a ta wabuke. Ya solo makambo lingayi ko change. Makambo komi kaka ko bebe zo kene ma be na ma be. Aha, omoni soki ma pesi yo mwa responsabilite. Nai! Nai! Bose la, bose la, bose la. Ozo kene nae wabu. Asale nini. Bote kane te lo tio, non tina me sa tongo. Kangam lorna wana, nae aje. Sauf que n'a pas parlé à vous expliquer. Allez, pardon, Naï, pardon, Naï, que tu as raté, pardon, Naï, que tu as raté. Ma compagne, ma compagne, Naï, que tu as raté. Naï, Naï, que tu as raté, que tu as raté, Naï, Naï, que tu as raté. Oh, Moni, ma cambo, oh, ton du colobaka, si colo, awa. Oh, yo, misala ya obichu. Mais bien sûr, misala naïe. Voilà, obichu. Azo, il y a comme ça, moka, oh, mais tu service militaire. Kakandenge ezalaka na royaume ya Iyasele pe banda bakoko na biso pe lolenge bango batikela biso yango banda ba generation eleka kino lelo pe kozandenge wana na ba generation oyeko ya pe na yeko yebisa yo yebake kala mingi te donc 4 jours roi na biso o citadema chuku malume esengela kene na voyage pour 3 jours de purification. Na Katia, Zamba, ya Amangoro et Salimandengoana. Oui, Kota. Bonjour, monsieur. Eh, hey, Bonio. Est-ce que Bakanga qui aujourd'hui wana na butu? Tete. Na moni mbongo na poche à pantalon. Oh, ok. Merci. Monsieur, na seloni pour un petit déjeuner. Pesanga tasse moko ya ti. Na moi amuse gela moke. Et ça l'anga bien. OK, na oyelong. Vraiment, il fallait kana ya tanguna yoka kibasango.
kelenge mobali oyo aki mesi ya tongo ya lelo mabimisaki ye na makasi mpo na okende ye na pale ezalaki na ordre ya roi. Père, nandimi te ke roi akopesa mobeko moko ya bongo. Soki ezalaki ndenge wana nalingaki nazalawa te. Pardon, nakosenga na yo otuna mpo na koyeba soki apesaki ordre ya bongo. Nakosala ngo père, naosala ngo. Clara. Oui monsieur. Pardon, ekozala malamu osunga mama na yo. Ok. Frère John. Père. Ekozala malamu tokende. Oui père. Totiki bino. Mwana ngai. Ndeni omoni makambo père Mike Lobby. Oh, père. Toko solo lango. Moi sima. Excusez nga maman. Lomo comme monsieur Ezanine Nana poso sunga ngai problème en Ezanine Monsieur est très gentil. Est-ce que ko sunga de konanga mobali ando sa ba démarche pas que poto mebe fournir son succès. Est-ce que ko sunga voyager azawapi asalani az électricien mena minto osala ndako mobali sabo aw sa ba misala moko po na festival le zakalate. Ok, nous en avons pour ça au non, ça l'a nous pour beaucoup d'années. Merci. Madame. Merci, monsieur. Officier, libérez Bangonyoso. Mon côté n'a qu'à s'en arrêter. Aux assures. Eh. Dès qu'on en a eu, monsieur. Désolé pour nous en retard. Nazaki n'a pas parlé. Le lundi, je suis en train de me faire un peu de célébrer ni kuna. Bon, et là, comme je suis cité, je suis en train de me faire un roi. Je suis en train de me faire papa à bango. Ata ba police de me faire un tongo. Ba suis en ba photo na ye. Sa Majesté, ata ba légumes et bébé na mbula, ezaka important ya kulia yango. Na ye awa koyebisa yo, musique ebimaka na munoko ya mukati mbila, ekotelaka biso na matoyi. Eh buna, eza tango mutambo ekangaka nyama. Nde batu bakomaka komituna soki bakolia yango na nini. Vous avez raison. Vous avez la raison, Sa Majesté. Au Bali Sagbo. Et là, on a un loba siko. Ils n'ont pas si pour la loba. Mais ils ont un peu de temps à la loba. Membre de mon cabinet, na yo. Ils ont prêt à la loba. Ils ont prêt à la loba. Eh,
Est-ce que Oyebi munene ya makambo dikolo basikoyo? Na yebi sa majesté. A yebi ke somo na yo amoni yo akokufa. Alors famille na yo jamais et otikala sokoza na bokondi. Ki bokondi ekoke na famille mususu. Est-ce que vous êtes prêt à répéter ma cambo tu connais sanga sikoyo devant cabinet na ngai mobimba? Oui, sa majesté. Mais au pointé, Moutouzana si maman Rambouana. Sentiment que tu es athée. N'a qu'au dénoncé. N'a courage n'yonso. N'a qu'au banga Moutoumorote. N'a qu'au sala yango. Sérieusement, na koki ko espérer kaka. Eh, ce qui penso za posa li sungi nanga. Oyebi me. Te, ona zolinga kaka osala ponanga, eza kaka ke o prendre bien soin na yo moko. Pe, osala keba na nyonso zo sala kuna. Eh, juste o wanande nalingi osala, OK? Bébé, kokatate, oncle Donald azo benganga pardon, kokatate. Allô? Bonsoir, oncle Donald. Bonio. Boni famille na yo, osolole na bango. Ok. Bon. Azonga ki lobby pe a voyage ki mbala moko pona Allemagne. Na kanisi problème ezate. Ok, malamu. Na koyebisa yo soki abengi nga ke obenga ki. D'accord. Mi batela. Ciao. Bye. Chérie, Olandi li solo, oncle Donam tabengi. Azotu na kaka soki oza wapi. Pena ebisi e ke keyo ozonga amba na Afrique du Sud. Ok, je t'aime beaucoup. Ma kasi mingi koleka. Nayongo nyoso na kosenga osala pona nga ezaka omi batela makasi pona zana posa ozongela nga awa na kimya. Kande na sibino arinde azasu na mboko te. Nalinga kina mi boma tamfu ya yakini apo na makamu susu. Votre majesté, Naza vraiment désolé pona eloko oyo eutiko comme la biso. Ngai pesinge na s'excuser pa ina yo. Oh, te obali sabo. Nazo zela te ko ka excuse na yo, oza mutu malamu. Na moni esengena kendo lala. Botika la bina malamu. Votre majesté. Ezali tout nécessaire te pona nga kozonga na Afrique du Sud. Festival ezaka la mingite. Na kozana na esengo ko assister na yango. Oh, Donald, naza vraiment na esengo ya koyoka yango. Igwe. Oui. Belektricien baye. Malamu. Mema bongo ba chokuma. Yebisa yi ala kisa bango, misika nyon sope basala musala ya malamu. Oui, sa majesté.
Obichuku, Ozalaki Wapi. Est-ce que yo oyokite makambu oyo tozanango na palais oyo? Nayo kakiango, c'est pourquoi na kende koluka soi-disant de konangai. Malheureusement, na tikele mona été. Azaki na posa na zoyer azomandaku, to vanda to traiter makambu lokwa mibali. Obichuku, oza posa obomande kona yo? Oza na posa kufa, yangwana. Et c'est là qu'il y a intention d'en gagner papa. Mais ça n'a pas possible de me parler pour que jamais un gars n'a voulu se soumettre pas à l'équipe d'un gars. Jamais! Obichuku, si koyo yokama malamu. Bokondi a royaume ya Iachele et kozala jamais et pas na yo. Yeba ke choix ya li passa na yo en tant que futur roi et sa décision banzambe pe et ko changer te. Il n'y a pas qu'il n'y a pas prêt à couper un dernier souffle dans la gueule. Obi, Obi, na bonde. Maman, naza na posa kuyoka ata mukiete eloko nyonso Obi no boriko ibisangai. Oki ma lamba mon papa outi kuluma. Est-ce qu'au contredire ango ou accepter ango? Obi, Obi, Obi chuku. Obi, Obi, Obi na bondelio, na bondelio pesa na kimia, nini na mona yo? Nyon seza malam te panangai, nyon seza malam te panangai. Me oebi nini, nako bunga nandenge nangai. Pona nini te ose la mutuna yo, peo tiko la musambua zaya kolala. Ezali susu posible te mama, mbua moko ta kolala, nako tika ta mbua moko te alala ndengwana. Yeba ya. It shall stand and it shall reign.